Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Muna manaka Kin Live mokola lelo. Mukusena basango yangoyo. Bato mitano bawei ba maison commerciale bandaku ya batu pe biloko ya ndenge na ndenge eziki moto ezali bilan provisoire ya incendie et salami mardi oyo na balabala bypass awa nguma mokonzi Kinshasa. Intervention ya ba sapeur pompier nde salaki ete moto wana ekufa mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Lombo azali ko participer na sommet ya Belém na Brésil wapi bikolo mwambe batia mokoloto na pacte ya Amazonie mercredi 9 août 2023 nde mokonzi ya RDC Félix Tshisekedi akozwa maloba pona kotalisa makoki ya banse ya Congo oyo 2 tiers eza na RDC. Recrutement ya ba policier ya sika e bandi mokoka 13 000 basengeli kozala recruter pe ekosalama na mabele ya RDC mobimba sima ya ko contrôler ville ya Kinshasa kolo RDC Afrika pe mokili mobimba tuyaka liboso na bino pona kotalisa bino maimanso tokuta nango moko na moko za bokobi ya masolo ignorance ezala te nde tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Matondo ya pona magazine Kin Live pona pesa bino basango na lokota lingala ba papa ba maman bandeko balandi ngonge koki pona pesa bino basango édition na biso tokofongola na bilili oyo batumita no bawei bandaku ba maison commerciale pe biloko ya ndenge na ndenge eziki moto wana ezali bilan provisoire ya incendie et salami mardi oyo na route bypass awa nguma mokonzi Kinshasa ezali intervention ya ba sapeur pompier nde eye koboma moto wana. Incendie monene esalemi na tongo ya mardi 8 août 2023 na balabala bypass na eteni nango ya triangle kino wenze ya rond-point Ngaba na ngambu ya quartier Rigini na commune ya Lemba awa na ngumba mokonzi Kinshasa. Camion citerne ya mazout utaki Congo Central nde ebi na kopela moto o esali makama bozali komona na koyoka ba témoignage na ngonga ya 2 heures ya tongo nde camion oyo esilaki pression wana yango komata na ngomba ya rond-point Ngaba na kozonga sima nde emibwakaki na poto ya courant électrique lokola basinga ya courant ekatanaki pe ezalaki na mazout nde epelaki moto. Mutuka na Congo Central na ba 2h du matin donc na 1h30 comme dans la station ya triangle akiti biloko moka ndenge zalaka donc kolongwana déjà pression za isba bakasite alonga komi awa ayo kitsa suba mama ba pondu ya ba makala en démarrant poussa sur pression mutuka ezali suma la montée ne mutuka ce que zongi sima nde ko siko makolo na terrasse tayo ko na terrasse te passer na poto ya courant donc ni poto courant câble mamo ko sani katane koi e ba disiko ko pesa ba tesel de ka courir chaka na ba moto ne zo pesa mo ko karibe ba na ko solter ne ya mwana e provoquer o nyoso tu ezaki bongo 2h du matin na bimi na bandi ko toka mai on a toka mai na ki camion le ki vitesse ngonga camion après on courir bandi ko sale couffé peli après 5 minutes to kaka bomba makasi na bandi après tout moi ka batina banda bobima e moto na la musi mwana nga mobali to bimi to bandi ko toke na ba porte nyonso ya lopango ya banda ko batu nyonso ba bimi to fungola boye kota balabala la presse porte est bloquée to ko fungola la porte o ya sima koto to bimi biso nyonso me biloko no seziki to récupérer telo te kande to zaboye bato mitano bawei ba maison commerciale ebele banda coupe biloko ya batu ya ndenge na ndenge epeli moto elobi vice-gouverneur ya Kinshasa Gérard Jekoko Mulumba oya komaki na isika likama. Ça vous voyez il y a plus rien. Ça a commencé depuis 2h du matin. Il y avait 2 mais là je viens d'être informé par nos services que c'est arrivé à 5. Nous avons 5 cas de décès, ce qui est vraiment déplorable. Kinongonga ya 11h moto ezalaki kaka kopela na camion citerne oyo kutu banzoto ba victime mususu ezalaki na se na bokasi ya ba sapeur pompier à Kinshasa oyo bakomaki esika likama na 2h ngonga mokesi malikama yango kosalema nde moto ezalaki maîtriser. Bilan officiel ekopesama tango ba service nyonso ya l'état bakosala rapport na bakonzi sima ya ba enquête tolobi Tibo Koyoka. Nalobaki yango ne
bandeli mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali ko participer na sommet ya Belém na Brésil wapi bikolo mwambe batia mokoloto na pacte ya Amazonie ezali le 9 août 2023 nde mokonzi ya mboka Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akozwa maloba pona kotalisa makoki ya bassin ya Congo wapi 2/3 nango ezali na RDC. Invité na homologue na ye ya Brésil, Luiz Inácio Lula da Silva, mokonzi ya mboka RDC Félix Tshisekedi Tshilombo asilaki kokoma na Belém do Pará mardi 8 août oyo na ngonga ya minuit. Lokola nzela ya kokota na zamba ya Amazonie o ezali zamba munene ya yambo na mokili, Belém ezo yamba kobanda le 8 kino le 9 août 2023 makita to sommet ya bakonzi ya bikolo mwambe oyo bachaki mokoloto na pacte ya Amazonie kati na yango Brésil, Bolivie, Colombie, Équateur, Guyane, Pérou, Suriname pe Venezuela. Mokonzi ya RDC leader ya bassin ya Congo Félix Tshisekedi abengami na makita ya Belém po ayeba na kobakisama na bikolo mibale leader ya bazamba minene ya mokili Brésil na Amazonie pe Indonésie na Borneo Mekong. Na novembre 2022 Brésil, RDC pe Indonésie bachaki mokoloto na libako ya COP 27 na convention cadre ya Nations Unies pour na climat. Boyoka ni kati na bikolo misatu ezalaki pona likambo etali forêt tropicale pe action climatique na eleko oyo mokili mobimba ezali na crise climatique bikolo misatu oyo babengi G3 climatique bazwi mokano ya kosangisa bokasi koloba liloba moko pe kosala agenda moko pona kolobela bazamba pe bibali na bango na sommet oyo Félix Tshisekedi Tshilombo akozwa maloba mercredi 9 août 2023 wapi akotalisa makoki ya bassin ya Congo oyo 2/3 ezali na RDC komonisa elongi na sommet ya Belém ezali libako monene pona mokonzi kolo Congo démocratique ya koidentifier ba partenaire ya sika pe ba projet commun na tina ya kobenda ba investissement po ya kotia na misala ba projet ya bobatelami pe gestion durable ya bazamba ya bassin ya Congo. Tolobi Tibokoyoka. Recrutement ya ba policier ya sika e bandi mokoka 13000 basengeli kozala recruter pe ekosala mana mabele mobimba ya RDC annonce pesa maki na lianga ni vice premier ministre ya intérieur sécurité pe affaires coutumières Peter Kazadi akambaki lundi. Vice premier ministre ya intérieur pe sécurité akotisi maloba na ye na misala na likambo tali recrutement ya 13000 policiers ya sika oyo alakaki mikolo moke sima ye kozwa bokonzi. Ezali lundi 7 août 2023 nanzela liyangani oyo maître Peter Kazadi akambaki nde lancement ya recrutement esalemaki liboso ya bakambi ya police litomba ya bokomisi ba policier ya sika oyo ezali ko renforcer sécurité na mboka na koyoka général François Abba Van Yang commissaire général adjoint ozali na mokumba ya police administrative bakopesa ndingisa na bituka nyonso ba commissariat et banda recrutement. Le recrutement va démarrer. Nous allons seulement donner le temps en parlant à toutes les provinces, les commissariats provinciaux dispersés à travers le pays pour que ce recrutement commence. Na liyangani oyo mambi ya ndenge na ndenge elobamaki ndakisa kobundisa ba embouteillage na ngomba mokonzi Kinshasa. Nantina na yango mikano ya makasi ezwami lokola kopekisa kotambola ya mituka minene ba remorque na moi to avant 22h pe likambo ya kanyaka ya baroulage etalisi patron ya police ya Kinshasa général Blaise Kilimba Limba. Premièrement, il est interdit à tout camion remorque d'entrer dans la ville province de Kinshasa avant 22h. Yakobaki koloba ete mibeko o ezwama kala na gouverneur police ekolandela botosi na yango ya mibale mibeko ya nzela esengeli etosama na moto nyonso mukano mususu ezali kolongola to ko délocaliser ba arrêt nyonso ezali kokanga ba carrefour pambate carrefour esengeli ezala polele elobi général Kilimba Limba tolobi Tibokoyoka. Atabutu eumeli suka setongo etana vendredi 18 août 2023 nde ba résultat ya examen d'état 2023 ekobima na Mpwasa sima ya délibération o ekosalama mercredi 16 août 2023 annonce epesami na ministre ya EPST na nzela ya communiqué officiel.
Ba résultat ya preuve examen d'état édition 2022 p 2023 et singeli ko banda ko bimato pe ko zala publier ko banda jeudi 18 août ezali annonce ya ministère ya enseignement primaire secondaire et technique EPST na mukuse basili ko sala mardi 8 août. Nakoyoka ministre ya EPST maître Tony Mwaba Kazadi atalisi ete ba résultat ya exeta 2023 et kobima sima délibération ko salema mercredi 16 août. A profita kipe na libaku oyo pona kotalisa ete bakokoso na likambeta libongo technique pe misolo oyo bakutanaki na yango na ba différentes épreuves basili kolonga yango ya koyeba ezali ete session ordinaire ya examen d'état et bandaka le 26 juin pona kosila le 29 juin na ekolo Congo mobimba lancement officiel na yango esalemaka na maître Tony Mwaba Kazadi ministre ya EPST na ville ya Mbujimayi mokoka 1,800,253 élèves bayebaka ko participer na l'épreuve nationale oyo. Bonne chance na baye bon so bazali kozela diplôme. Tolobi Tibokoyoka. Mokoka baimboka zomi na mitano babungisi bomoi na sima ya tako ya ba ADF na territoire ya Irumu na etuka ya Ituri pekino sikoyo banzoto na bango nanu ekundami te kasi likambo yango epesi pasi. Bayi Congo démocratique na territoire ya Urumu na ituka ya Ituri bazali komitungisa makasi kolandisama na bataki ya batomboki mingi penza ya ADF oyo bazongeli misala mabe na bango wapi bato zomi na mitano mokoka bazalaki victime na ba village ya Samboko Makutano mitano babungisaki bomoi zomi na village ya Mutui Oiti kasi koyoka ba source ya Malonga pe ya convention ya respect ya droit de l'homme CRDH na mokusi ya Urumu bazotelisa ete kinosika awa nanu banzoto ya bayimboka wana ekundami te pe etikali kaka bongo oyo ezali malamu te bango banso basengi intervention rapide ya bakonzi ya mboka pona yambo bokundami na lolenge esengeli ya banzoto ya bakongole wana pe ya mibale na mapinga ekolo Congo démocratique ya kobakisa ba stratégie pe komatisa lisusu bokasi na tina ya kosécuriser ba village mibale ya Samboko Makutano pe Mutui Oidi na route nationale numéro 4 pe zamba ya chefferie ya Walese Vantuku basukisaki na koloba ete population ezobika na bobangi na ba acte criminel oyo balengi kimia ezonga po ete misala na bango pe mimbongo ezongela etamboli nango ya bomo mesano pe lisusu kotala ete kelasi ezali pene ya kozonga esengeli na bana bazongela nzela ya kelasi po bakoya te na maboko ya masanga ya batomboki pe balanda nzela ya mabe boye ba ete bayi Congo démocratique oyo batalisi ete mikolo ebele yango oyo bazokende lisusu kosala bilanga te oyo esungaka bango ya kobika. Tolobi Tibokoyoka. Lisanga ya école privée bayambami lundi na ministre ya EPST Tony Mwaba na tina koza ba explication kolandisama na mokano ministre azwi na likambo etali rentrée scolaire 2023-2024 boyokani ezwami ete bitelo ebonga na bisika ya mombongo te kopusa na pene ya mokonzi ya kambaka mambi ya malakisi ya se na mboka na tina kotalisa koyimayima na bango kolandisama na mikano ezwami pour la rentrée scolaire 2023-2024 au Ekomami, na note circulaire il y a le 4 août 2023, Ndentina ya bokutani ya lisanga ya ba école privée pe agréée école au Congo démocratique, na ministre ya EPST Tony Mwaba Kazadi, lundi 7 août 2023, na bokambami ya président ya Asonepa, Jean-Didier Massamba pe secrétaire général Serge Mwambai, délégation Oyo, et yaki kozwa interprétation ya mikano wana pour kocha pole na ba promoteur ya ba école privée pe agréée na tina été rentrée scolaire 2023-2024 et les kana climat ya malamu na suka liangani mokambi administration ya EPST Christelle Nepa atalisi ete eloko ya kososo les ali ete mbula matadi alingite école privée et comme isika ya mombongo. Il est question ici de bien comprendre les choses parce que toutes les dispositions sont légales. Les grands problèmes c'est les ministères ou le gouvernement ne voudraient pas que les écoles privées soient un lieu marchand et qui bloquent l'accès des élèves à l'école. Nangambu ya président ya Asonepa, Jean-Didier Massamba, basosoli posa ya ministre ya EPST, pe basepeli na compréhension na ye,
na likambo etali mikakatano na bango ndakisa na o etali kofuta ba acompte ya ba frais scolaires. Des acomptes sur les frais de scolarité. Le ministre a expliqué que non, un parent qui veut s'acquitter de ses frais avant la rentrée scolaire, on ne peut pas le lui empêcher. Par contre, en faire une exigence pendant cette période de vacances, ça ne serait pas bien. Nous sommes arrivés à la conclusion que c'était juste un problème peut-être de compréhension. Namukanda na le 4 août, ministre ya EPST Tony Mwaba a pekisi obligation ya kofutisa ba frais ya confirmation. Mwana moko te akoki kozanga nzela ya kelasi pona bozangi ya misolo ya baboti. Kaka na mukanda wana etalisi ete moboti nyonso azali na ndingisa ya kosomba ba uniforme bisika alingi. Tolobi Tibokoyo. Elonga ya mabongisami ya 9e ya francophonie et PC Kolo RDC makoki ya kolengela mimekano ya minene pe etalisi elongi kitoko ya mboka na molongo maloba ya Fabrice Pelende, cadre ya MLC. D'abord, ce qui est évident, francophonie et il a plus de bien que ce que les gens peuvent dire en dehors, il y a auto vivre à Bissonioso, tout le monde vente positive, il y a image ya mboka na biso et permettre la reconnaissance internationale na mboka na biso na niveau il y a infrastructures sportives na organisation internationale où il y a plus d'équivoque, il y a plus de doute, nous sommes dans cette capacité à relever des défis à la grande organisation internationale, entre autres la Coupe d'Afrique, la Jeux internationale, pourquoi pas même Coupe du Monde. Donc je pense que au travers de Jeux Oyo, il y a aussi sur le plan politique une expression collective. Il y a attention aux jeté la situation de Kalambo Kanabiso na Est. Je pense que c'est le Congo qui a gagné. C'est le Congo qui s'est manifesté, qui a attiré l'attention du monde entier pendant 10 jours. Et au-delà même de ce que nous pouvions attendre, les Congolais ont été stupéfaits. Il y a comment que c'était tout simplement splendide. Il y a j'ai à hauteur wana, na standard wana. Et nous tenons à remercier beaucoup le gouvernement à s'impliquer farouchement, na tenu à activité wana à s'impliquer et par le parrainage du chef de l'État bien entendu ou à sali que bamambo le candidat Tomoni. Ce que nous pouvons retenir c'est que non seulement nous avons vendu l'image de notre pays, nous bénéficions des infrastructures au lelo et au tikala pour la promotion et la sport, la culture en Boga biso pour permettre biso adopter désormais différents sports automatiques qui sont et préparer une nouvelle classe sportive et se préparer pour concurrencer pourquoi pas institution monsieur a un caractère sportif dans le monde entier. Le caractère de la francophonie est sportif et culturel. Parce qu'à tout bout de champ, on ne peut pas rallier la politique. Mais sauf que dans cette diplomatie, il y a des messages où il y a un caractère géopolitique et pas ça. Même dans les Jeux olympiques, il y a en France, on a des athlètes russes, dans des conditions, donc en fait, c'est aussi une tribune pour exprimer une certaine préoccupation où ils ont dérangé. Mboka Oyo a trouvé occasion de bimisa makamnae na mokilomba à l'occurrence des tibiso tozoki occasion francophonie. Je pense qu'on s'est largement exprimé, mais ce que nous pouvons retenir, nous avons organisé le meilleur jeu de la francophonie qui reste dans les annales. Kolandi Samana installation mabe ya courant incendie et salamaki week-end moleki na bokutani ya balabala Lodja pe Ethiopie wapi biloko ebele o ezaki na kati ya ba maison commerciale et peli moto. Moto bozali komona kopela boye ezali na yango moto ya lifelote ezali pe moto ya volcan te kasi ezali nde incendie monene o esalemi na tongo ya samedi 5 août na commune ya Kasavubu. Tozali na croisement ya balabala Lodja na Ethiopie bande ko balamuka na tongo batala kaka boye moto kopela cause na yango ebanite kasi na koyoka baito kutaki wana batalisi ete nyonso bandaki na maison o epesi mokongo na cabine ya SNEL yambo epanzana na ba maison nyonso raison valable ebanite kasi batalisi ete koki kozala coup circuit pambate na ba maison o ba benda ba courant na ndenge ya désordre. Kout na maison au bozali komona bota la binomoko poste de secours ya SNEL na kati. Conséquence yango oyo kaka ndenge bozali komona bilili plus de 5 maisons et peli moto heureusement ezwaki bâtiment mobimba te. Ka incendie oyo eza dû na ba cabine oyo ya SNEL. Dapo ba maison eza pe tout proche na cabine eza na ciment. Depuis wana pe bango pe ba sali ba créer moi cabine na bango moko. Kotisi yango na kati ya maison pour bazwa ba plupart
et ça dit moi pour circuit le gouvernement il fallait amener au sunga bandeko na ndenge ba bisi ma biloko na bango atana mama moko ya moke pour na démarrage pour na parce que moi na biso pe passer ça ici nous tateki te mais pas vivre les apétés biso pe ba père misala ezali te soki mama pa teki te ezaka passe donc gouvernement amener quand même ko sunga bango na kawe komenda ekozala malamu mingi na bandeko tango bolingi kosala activité commerciale bozalaka pe na respect ya banorme mpona koevite makama ya lolenge oyo tolobi ti bokoyoka. Complexe scolaire Mama Pemba na commune ya Kinsensu et fongoli bikuke pour na inscription na maternelle, primaire, kino na secondaire. Olingi mwana tanga na école moderne oyo, komisa ye pambate inscription ezali ofele. Nanzela kotanga kelasi ya malonga ndeba na pe bilenge ya lelo bakokamba RDC ya lobby kasi singeli kozwa formation pe encadrement ya qualité lokola na complexe scolaire Mama Pemba. École moderne ou etongama na ba norme ya standard international et fungoli déjà ba porte pour na ba inscription gratuite c'est-à-dire ya ofele okofuta talumeyate mwana andimami na école moderne oyo tozali na ba option organisée lokola maternelle, primaire, enseignement de base pe humanité na latin philo, chimie biologie, pédagogie générale, commerciale, coupe et couture, mécanique générale, électricité générale, construction pe électronique na complexe scolaire Mama Pemba, anglais pe formation ya informatique ezali obligatoire pe ya ofele kobanda na maternelle kino humanité et suki wanate complexe scolaire Mama Pemba ezali na ba atelier o etonda ba équipement moderne pour la formation ya ba kino nyonso ezala otanga kana école ya fondation Nerombungu oyote tozali na atelier ya coupe couture, mécanique générale, électricité générale, maçonnerie, électronique, pe laboratoire moderne pour na ba yekoli ya chimie biologie. Papa mama kozala ki di bate po awa inscription ezali ya ofele mwana koti kelasi ya sika ezali ete kaka na inscription, journal de classe, cahier à communication, insigne pe 1 mètre ya tissu blanc pour la maternelle pe primaire, et autres pe samaya ofele, dont signé honorable Nerombungu Fuma Banga Moyo. Complexe scolaire Mama Pemba, ezali na numéro 44 ya Balabala Batandu, quartier Bikanga commune ya Kisenso. Na complexe scolaire Mama Pemba, Dieu est notre force. Tolobi, Tibokoyoka. Ozali na bokono ya misu pe ya minu, solicité zwama na bokasi ya Fondation Oila, oya memela bino centre hospitalier Sainte-Marie Médicale na 15 000 francs ya pamba, ozwi solution ya malonga. C'est fini inaisha imene kwa jik, c'est-à-dire esili likambo komi tungisa pona bokono ya misu pe minu na Kinshasa. Ntina ko voyager na mikili ya poto ezeli susute po Fondation Oila ememeli ba kino pe ba congolais nyonso ba matériel ya génération ya sika pona ko bikisa bango nanzela ya centre hospitalier Sainte-Marie Médicale o ezeli na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona ko bikisa bokono ya miso ata o balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezeli ko pesa malokola kaka ozali na Suisse to pe na Afrique du Sud bongo balinette ya ba qualité nyonso ezali tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo grey anti-reflet photo max pona ba kumbi mituka ba wewa ezala ba ebasa ilaka ba smartphone ba tablette pe ba ordinateur na Fondation Oila solution ezwami esili wana te mubange na cabinet dentaire moderne pe ezali na Fondation Oila maladie ya minu nyonso ezali kozwa lobiko na ba équipement ya nouvelle génération ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi lokolo matina cheval basi kutu bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma salite bazali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radio dentaire pe ezali centre hospitalier Sainte-Marie Médicale ya Fondation Oila ezali na imagerie médicale c'est-à-dire radiologie pe échographie ezali kosalama kitoko nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobil esika bazwaka transport ya Zando maladi na yo kwa jik esili tolobi Tibokoyoka.
Agence de voyage Tour du Monde Service ezali kopesa visa na bref délai na ba nyonso balingi kokende na Canada, États-Unis, Europe pe bipai na bipai. Bana ya Kinshasa, bana ya RDC mobimba bofungula matoi boyoka ya sika eye na agence ya voyage Tour du Monde Service TMS na mukuse. Soki olingi otambola mokili mobimba ndakisa na Canada, États-Unis d'Amérique, Europe na ba état Schengen pe bipai mususu. Visa ya sûr ezali kopesa mana facilité na TMS oyo bongiseli bino ba service locaux la assistance pe démarche visa, prise en charge pe accompagnement kino na destination awa butu pe moi ba kino na ba kinoise bazali kozwa ba visa mikolo nyonso pe bazali ko voyager na facilité. Papa, maman, ndeko mwasi pe mobali osala ba démarche pe olembaka sesimbaka te. Kimambangu na agence de voyage Tour du Monde Service na ngonga moke ozu visa pe okati libela ba lien o ekangelaka yo nzela ya voyage. Na Canada, na visa ya 5 ans. Ba o batikali batala place ya malamu na TMS. TMS eza o jemere le sunga la Congolais. Na TMS promotion pe ezali kasi ya ngonga moke pona bino ba ebolingi visa ya étude na Canada, États-Unis d'Amérique pe ba pays ya Schengen nyonso ezopesama na $1200 ya pamba visa touristique na $1100 ya boule kasi bamboka lokola Chypre, Biélorussie, Tunisie pe misusu na $600 ya pamba ozwi visa na yo. Bureau ya Tour du Monde Service ezwami na numéro 5151 ya balabala Kasavuru na quartier Matonge, commune ya Kalamu. Référence Carrefour des Jeunes na TMS visa ezopesama lokola na film ya boyezala te. TMS mosungi ya ba Congolais tolobi ti bokoyoka. Londe boulot. Ibanga. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Manaka kileva mokolelo komi na suka kasi yamba kokabwana bino totombeli mbotama elamu na Soraya Kamanda wazali ko souffler na bougie moko de plus na bomoi na ye kileva tombeli Soraya Kamanda mbotama elamu tika totombela peli mbotama elamu na Andika Embe wazali ko souffler na bougie moko de plus na bomoi na ye kileva tombeli Andika Embe mbotama elamu totondi bino botondi na kombo ya Fabrice Bengo wazaki na sima ya caméra pe na kombo ya équipe technique pe rédactionnel na bokambami ya Cordon Kadhafi Mbumbudi tokutani bala sima pona basango ya sika. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.